Akufela te, akopesa jamais moto akufeli conseil po oyoka douleur. Eza neti libala, yo ofanda na mobali te, ndeni yo opesa moto conseil? Libala ezaka boye, eza eloko oza na expérience. Na mobali no, tobala te, foto oyobaka ke tovande na mibali. Ekati eso ofanda na mobali ya ofeshe, olobi ke bonga naloba na fanda ya ofeshe, eske na bisala elo te pesi ya mosusu nabi boye. Bandeko, s'il vous plaît, oyo nyonso aza na video ya Ania Star, bopartage te, mpo aza mama, aza na mwana. Ah, donc pardon. Ekonda oyeke nasala video ya mutakala, ayebaki te ke ya mama aza na mwana. Bopartage ye. Bapartage te. Bopartage ye. Mwasi eza na mwana mwasi, bapartage. Bopartage ye. Il faut toyebake babalele ti, il faut toyeba te na ndeni. Partage ye, bopartage ye. Ndoki, oyeba te. Oyo nyonso ebimi, bapartage yango. Yaya, bokozela. Bozeni. Bozela trop. Nga kotisa oyelinga oo ani atika mwinda polele e namona ndokisi okoboma mwinda papa, bamwinda nyonso to ndako ya bachambre ya basalo, totika molili, tomona te. Nga na yo molili e na kati ya molili, po ata lumière ya telefone nakolinga te. Otopelisa bougie, bougie nini? Bougie nini? Biso mibale tosimbani, tozomonana ke oyo yo, oyo ngai. Sikoyo topelisa bougie mpo tomona nini na molili kaka? Mpo makambo ya bamwinda oyo, makambo ya batelefone oyo, o natya lumière, otia lumière, oki ofilme. Nayebi te soki nakolia yo nini mokolo yango wana. Vraiment, banado, banado oyo mpenza, banado. Fela te, akopesa jamais moto akufeli conseil po oyoka douleur. Eza neti libala, yo ofanda na mobali te, ndeni yo opesa moto conseil? Libala ezaka boye, eza eloko oza na expérience. Na mobali no, tobala te, foto oyobaka ke tovande na mibali. Ekati eso ofanda na mobali ya ofeshe, olobi ke bonga naloba na fanda ya ofeshe, eske na bisala elo te pesi ya mosusu nabi boye. Bandeko, s'il vous plaît, oyo nyonso aza na video ya Ania Star, bopartage te, mpo aza mama, aza na mwana. Ah, donc pardon. Ekonda oyeke nasala video ya mutakala, ayebaki te ke ya mama aza na mwana. Bopartage ye. Bapartage te. Bopartage ye. Mwasi eza na mwana mwasi, bapartage. Bopartage ye. Il faut toyebake babalele ti, il faut toyeba te na ndeni. Partage ye, bopartage ye. Ndoki, oyeba te. Oyo nyonso ebimi, bapartage yango. Yaya, bokozela. Bozeni. Bozela trop. Mbanda na lubaki kuna, nga abimisa baborte. Mbanda? Oyo ex. Ngai Manike. Oza na mbanda lubaki. Ebo naza na mbanda lubaki, lubaki nani? Lubaki na biso. Lubaki. Lubaki bandali. Ya nani? Nene Mpili. Te, nga te koma. Nene Mpili obimisa eloko te, mpo mobali ekale na sala na ye eloko te. Manike, pardon. Seri wana kuna azala na shokoro. Pardon, nga te nakomba mutu nakoka tubisa te. Aza na eloko te, seri wana kutu video mpe eyalaka te. Naya nalobi boye, s'il vous plaît. Bopartage. Te, bopartage te, bondama nike te, aya mpe nango te. Mabe, boza bato mabe, bozokenda kosalaka makambo, bozokenda kopublier mitaka na bino na batelefone. Eza ye te, eza ye te, parce que na video wana bango baza concentré. Nayebi te soki fi yango ye moko atiaki caméra e to bango moko batiaki caméra base filme, après baboyani, moko na bango abimisi. En tout cas, nakondima mpe te ke Ania ye moko akobimisa, parce que fi wana elongi emonani te. Elongi emonani eza elongi ya Ania. Bamama, bandeko, botika. Wapi caméra video yango? Nanango. Yo nango? Mais nolakisa te. Yo oza nango sikoyo. Donc s'il vous plaît, bandeko, botika kosala bongo. Soki ozobima na soki, bon, moi je ne juge pas, parce que moto ya motu ayebi vie na ye ndenge amena yango. Mais soki mutu ozobima, eza na mwasi, eza na mobali, ma moko bombaka baconversation, baaudio, bavideo. Bakendaka kosala yango nano mpona C'est ça. Nene ya nene ya yo, ndenge oza na mobali na yo wana, est ce que yo kolinga mpena ozwa telefone obanda kofilme mobali oyo abali yo te, oyebi ke lobi bokabwana? Et puis ntango ozosala déjà kilesbienne, ozondima bafilme yo, yaya, ata yo mwa te. Ata kutu oyo abalinga na osala yango te, ata oyo abalinga na osala yango te, parce que c'est pas bien. Bondama nike te, donc bosala yango te. RTNC epekisi ke moto apartage video ya motu te soki ebimi, surtout ya Anya. Aza mama, aza star na bino, asepelisa bino banda ntanga Papa Wemba ti lelo. Donc ezala vraiment kobebisa image na ye. Togarde ye kaka na image ya bien oyo toyebi. Anya, une trop belle femme. Anya okomisi mwa mobali ndeni na peni. Ah, amoni sikoyo mambo yali ya ye, mwa atuni akomi na peni. Bongo te yaya. Bongo te makambo. Na atindeli yo. Eh, mutu. Eh. Nayebi nayebi. Otala ngo déjà. Aza ba mesha pembe na mutu. Eh. Ah. Yo ozomona déjà. Namona yango. Moto eza besoin ocharge manike. Zana na na nakota awa eza 3 prise. Ya 3. Eh. Pesa nga na te. Na lelo. Eza ya kala. Ah. Soki bato balingi kaka ba renouveler lisusu. Pembe boye. Fiango amonana te. Nabi ya bandeko mpe babi video yango eza yango ya kala. Oh non, mpo nga nafandi kaka boye namoni moto atindeli nga yango. Moto nyonso oyo banda na moto. Kala banini. Année passée, Yo nde omonaka yango? Seke esalaka ampleur te. Bandeko bopartage te. Lokola eza yango video ya kala. Moto otindeli nga nayebi yo te, namoka eye soki 8 mobimba. S'il vous plaît, euh, bandeko babi mpe eza yango ya kala. Ya mosusu mpe deja bongo wana atika na ye vie wana. Donc euh, eza ya kala. Eh, bato nyonso. Naya Bo partager te s'il vous plaît bo partager te. Nga kutu so oyeli nga oo oh, ani atika mwinda polele e eh, namona ndokiti okoboma mwinda papa bamwinda nyonso to ndako ya bachambre ya basalo totika molili tomonana te nga na yo molili e eh, na kati ya molili po ata lumière ya telefone yango nakolinga te otopelisa bougie bougie nini eh? bougie nini biso mibale tosimbani tozomonana ke oyo oh, yo oyo oh, ngai sikoyo topelisa bougie mpo tomona nini na molili kaka mpo makambo ya bamwinda oyo makambo ya batelefone oyo o oh, natya lumière otya lumière oki ofilme eh. Hmm. Nayebi te soki nakolia yo nini mokolo yango wana eh. Ha. Vraiment banado eh? Banado oyo oh, mpenza banado fela te akopesa jamais moto akufeli conseil po oyoka douleur eza neti libala yo ofanda na mobali te ndeni yo opesa moto conseil libala ezaka boye eza eloko oza na expérience na mobali no tobala te foto olobaka ke tovandi na mibali ekati eso ofanda na mobali ya ofeshe olobi ke bonga naloba na fanda ya ofeshe eske na bisala elo te pesi ya mosusu nabi boye bandeko s'il vous plaît oyo nyonso aza na video ya ania star bopartage te mpo aza mama aza na mwana Ah, donc pardon po eza oyaki na sa video ya mutakala ayebaki te ke mama aza na mwana bo partage ye eh, bo partage te bo partage ye mwasi eza na mwana mwasi ba partage bo partage ye il faut toyeba ke babalele te il faut toyeba te na ndeni partage ye bo partage ye te ba ndoki oyeba te oh yo so ba partage yango yaya bokozela bozeni bozela trop oh, Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tata ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss jp kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss jp kiama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment nga moko naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali eh. Babosi bazali eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss, balobi boss de boss, babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment nga moko naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali eh. Babosi bazali eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.